Jouer wana ojoue so abengo su te alors tu pas la saison omi kofinga elombe monsieur Faustin il faut azwa ba azwa ba décision moko disciplinaire contre Milo parce que belle vie ozala porte-parole combien? C'est ça le problème to mituna question parce que oyo nga nayebi ah. elle-même a dit que elle est porte-parole euh, belle vie ambassadrice mm. akoma na niveau afinga sila façon afingi sila wana est ce que lelo oyo sila ayebi yo hmm. admettons supposons que sur le plan de droit ozwi problème parce que okotaki sila qui peut te na ointervenir yo émission yanga te nga aza eh? lesbienne te ah. hmm, nga aza lesbienne te nayebi basala yango te ah. ouais ouais bambodi tout ça te bambodi te toloba vérité nga na lesbienne te qu'est-ce ne va pas na nini na ye Bon, on a fait ma question. Babenda makolo. Babenda makolo, ça veut dire quoi? Aujourd'hui, je suis chez les parents. Tu vois le biloko là, le bela. Yo vraiment. Condamné à belle vie. Condamné Sila, dit que non. Baye bakaboli monde ya théâtre. Voilà. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne, la chaîne d'actualité, chaîne Memela Kabila, Balbino, ba nouvelles, ba informations, na temps réel. En tout cas, je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne et partagez cette vidéo, likez, commentez. Et la façon ou manière de nous soutenir ou de soutenir Dorcas Bolokoko Gauloise de Ferregola, Abakuko de Silabi Salou. Voilà, je vous aime. Merci beaucoup à Lebo Mbuta Mufinuku Europe. Merci à toi. Un grand merci à hum, Sam Koukou, le nécessaire. Merci à José Maquet, c'est Vicky Toko depuis Paris. Merci à toi. Hervé Mbikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Mama Kati, Mama Aimé Kyungu et Mama Zozona Inde. Wana Zaraya Moko, Mama Zozona Inde. Merci à Mama, euh, Mama Elimbizi, Soro Moninga Nalati. Montre ya bien, lunette ya bien, grâce ya Mama Elimbizi, humain national. On vous aime tellement. Le président Yoshua, le président de tous les Abakoukos du monde. Et merci à l'impératrice Sila Bissalou, la femme au grand cœur, la femme qui me supporte. Na ba bêtises na nga, na makambo na nga tout. En tout cas, azara mutema munene parce que nga na mutu te. Po supporter nga penza na ba caprice na nga, il faut koka. Merci beaucoup. Euh, nalingi bino ya trop bino tout bolandaka. Bolokoko officiel, yo mutu eza mbala liboso otombe na chaîne na ngai, kende ko s'abonner wana. Partager pe vidéo, liker, ah, ekosala bien et puis otie mwa commentaire na yo na ndenge ya mabe te, okozwa ba information na nga à chaque fois tokobanda ko diffuser ba vidéo. Voilà, je suis avec Mbondo de Paris, c'est avec euh, Mbondo de Paris, on va analyser euh, sur la nomination de Sila Issa Balobi Sila corrompre pour ba nominer. Et pourquoi ba nominer kaka film ya c'est trop tard? Parce que na film ya c'est trop tard, il paraît que ndenge bato baza koloba Sila Bisalu asala ba droit de réponse na bato. Pourquoi film wana eza nominé? Et voilà, merci beaucoup. Toza bongo na Mbondo de Paris, Washima Tondo fungola caméra, bamonela nga Mbondo de Paris. Que je dis déjà bonjour, bonjour et bonjour à Dokas Bolokoko, la famille bio. Euh, moi aussi, euh, moi ça Mbingadi. Donc merci pour l'invitation. Je suis là pour nous répondre ma question autour nanga par rapport à l'actualité à monde et théâtre. Donc euh, merci pour l'invitation. Je suis là, Mbote Belé, na Pichu Bangala, oyo na France. Na bosani te Mama Betty Saidi, na bosani te Josie Mama Power, et puis Guy Power, Guy Kakonde Power, na bosani bino te. Blandine Mujinga na bosani te, Patricia Dasunama na bosani yo ta mokolo moko te, et na bosani te la prophétesse euh, euh, Jolie euh, Amani, merci. Et vi nanga Kimbaseke, merci ebele. Merci beaucoup euh, Mbondo de Paris, bonne santé. Je vais très bien, ozomona ngai euh, tala kaka euh, Mbondo de Paris va très bien. Monsieur Power. Monsieur Power. L'homme bio. L'homme bio. Mais seulement kaka problème oyo ngai problème ya santé ya ya mon frère, mon ami ya Tono. Vraiment. Qui continue à être malade, qui est à l'hôpital. Il faut passer euh, intervention, opération. Yango ozo inquiéter ngai. Mais sinon. Bon, sila te, sila. Mais nous avons fait des émissions aussi là à Yokaki, euh, Belle Vue à Yokaki. Bato tout ya bonne volonté, bonne foi, bayebi baza informé. Mm. Mais seulement aide eza koya te. Nini te euh, Artiste à danger, mais aussi Niket Lelo. Lelo toyebi te tozala nini, parce que bato alingaka kaka koya kolela soki moto akufi, baye mpona baintérêt na bango, ba 10, ba 20. Donc soki likambo ya tono ezotungisaka makasi, mais Nzambe na lola, Nzambe na mawa, ameka kosunga ye. Vraiment, merci beaucoup. Nzambe na lola, Nzambe na mawa. Nga alinga otya vie na émission ko power. Maman Power. Ah, l'ambio, l'entrée. Ah, alors la sila Maman Power. Ah, Maman Power. Ah, sila Maman Power. Boloko oyo makambo ebele. Ah, l'ambio, bomanga jour bato baleli, hein. Ah, mbondo akota, mbondo amema likolo, mabele otedi. Te, na memo likolo te. Ah, boma mbondo. Eza kaka yo mo oyebi kaka. Eh, yo yo ngo touche ba peshanga. Ah, ba ba ba. Ba belle vie, ta, ba ba. Mais lelo ba confirmer ka oke pota ki danser. Omoni, opesi nga raison. Nga na confirme ake. Donc omoni affaire wana, affaire wana kokende poto ya, donc comment appelle ça, peshanga okende poto ya ndenge ya ngulu na ndenge ya danseuse, tout ça, ça pose un problème. Moi, je pense même pas. Est-ce que eza kaka teke bamatch ebetami et Fally Ipupa a voulu récompenser petit petit na quartier, yango amemi na niveau ya poto? On est babiso bake non, si la peshanga okende poto, eza na concurrence ya par rapport ya Sila, puis par rapport ya Belle Vie. Moi, je ne pense pas. Eza poto ake na ye, ake akozonga. Comme j'avais dit ça, kopesa visa ya 5 ans, est-ce que c'est vrai? Est-ce que mondele akopesa motu facilement visa ya 5 ans comme ça? Ah, là, côté wana, je suis en train de douter. Et nous avons dénoncé autrefois là le fait qu'il fallait attenter à humilier Peshanga, voilà. Hein, Exil. C'était une mauvaise communication. Alors Peshanga ne pouvait pas accepter ça. Il a tout par rapport à niveau Zanango. Là, on avait dénoncé. Mais ce par exemple, ok, n'est pas c'est là-bas yango. Pour toi qui on a façonné ça. Ce par exemple, ok, comme danseuse. Ce par exemple, objectif na la bite na pour comment la poto, azo visa wana pour na passeport na, est-ce que à quoi eza mabe? Ah, mabe eza te. Mabe ana mutu. Aza mutu. Célèbre ake ngulu. Non, omoni wana eza ba critique osalaka. Parce que déjà bato babengi na bino Boloko azala na problème na Belle Vie, azala na problème na bato bayebi to bongo. Bayesinga ndenge wana parce que yo ozwaka mbongo epai ya Sila, ozwaka salaire. Mais lokuta mabe, tozope tila se Sila atieli nga salaire, esanga bien. Balobi ndenge wana parce que là atela salaire koma. Non, il faut ozwaka courage oyo balokwa disi Bijou la reine abaki ye azala nde porte parole ya Belle Vie. Nga aza mwana mosala ya Sila. Yo oza mwana mosala. Boy mpenza na lingala boy. Ozwa salaire combien pa Sila? Sikoyo yango na olinga na déclaré nde. Donc Sila olofuta yo. Depuis na bando défendre Sila, ata troisième payé. Mais parce que bazo bato mingi azo bato bareproche Sila ke kasi Sila bisali naza na troisième payé afutaka. Mais kele pa ya Belle Vue, par il faut que pas Belle Vue. Eh, ba 500 $ basombela yango ka ba jeep. Combien? Jeep. Ah. Mais balobi ke Belle Vue afutaka même amotivé bato na ye. Parlons un peu de la nomination de Sila Bissalou, l'impératrice, la première actrice congolaise qui est nominée dans Zikoma Award. En tout cas, Minga Rolobezate, Mondo de Paris, par rapport à la nomination de Sila Bissalou, un mot, qu'est-ce que tu peux dire à tous les Abakous? Nabako, nos félicitations, parce qu'il faut savoir que c'est un travail. Voilà. Il faut voir le parcours, il y a Sila, Aouti Wapi, Aza Wapi, Azoki Wapi. Déjà, c'est moto akokama yango te. Au moins que tu sois envoûté, possédé, toza na kindoki mpona kowanga na baqualité artistique ya Sila. Déjà na niveau awa na Congo, aza azwi d'abord combien de trophée? Batrophée nyonso awa na Congo, Sila azwi yango. Bayi batrophée wana ezalaka force, ezalaka asalaka corruption. Na pole mokendi, Sila aza na mbongo ya kocorrompre pole mokendi. Mwana mboka, bato aleka combien bazwa yango? Baba, ezalaka corruption. Sila. Alors soki Sila azwi yango te, na azwa yango, azwa yango. C'est la plus grande question. So par exemple Sila, elle avait corrompu po azwa yango, soki Sila azwaki yango te, ndenge azwa yango susu? Baza ebele ti. To ntanga bana yango. Nana baza, babelle baza. Non, moi je dis respect, la considération, les gars, ya Belle Vie. Comme elle dit, nana bakoma mpe bafilme bango très bien. Mais il faut savoir une chose que Belle Vie, Sila abandi théâtre liboso bango nyonso. Sila a une certaine expertise, une certaine expérience par rapport à Dinana, par rapport à Belle Vie. Bien que bango mpe, attention, j'ai beaucoup de respect, la considération. Belle Vie akomaka film ya kitoko, Dinana mpe akomaka kitoko. Ozona très bien. Mais le problème est que chacun de nous a sa saison. Moto na moto aza na ntango na ye. À l'époque, il avait temps ya Kofi, ba Papa Wemba, ba JB, ba Werrason. Maintenant, c'est le temps ya Fally Ipupa, na temps ya Ferre. Ok. Maintenant, c'est le temps ya Sila, na temps ya Belle Vie, c'est faut comme ça. Bango mibale nde baza bamatisi théâtre na biso aussi sur le plan international. Dans l'histoire ya théâtre, depuis théâtre ezalaki théâtre, eza c'est la deuxième fois bato adivise bato. Banda théâtre eza théâtre, na esalama te. Esalama nanu te ke bato ya Belle Vie, bato ya Sila, à part théâtre ya Shusho Loyenge, ntango mpe bango yango balongwe na bambali osombo na batiakala nde bato azalaki kokabwana. Ntango wana bakangi ngolu na baseki na ye, bamulese baba bamungita wana, bato ekomaki divise wana, venga nyonso moto osana te. Mais depuis théâtre ebandi, tosenti ke deux temps awa ka ya Belle Vie, awa ka ya Sila, Abakour na famille libota, etiki kosalama te vraiment na monde ya théâtre. Donc félicitations na Sila, félicitations na Belle Vie, parce qu'il faut savoir des choses: soki mpe Sila te, soki Belle Vie te, lelo théâtre soki ozala niveau ozala te, parce que la plupart aussi des gens qui sont sortis aujourd'hui, oyo baotala bakomi na bango ntanso na kima yeba na bango te, eza grâce ya Sila, grâce ya Belle Vie, grâce à Karine Pala aussi, il faut citer une grande dame, une femme qui se respecte, qui a beaucoup de qualités, de valeur. Karine Pala. Karine Pala se respecte. Au moment où il y a polémique, jamais. Moi d'ailleurs, j'ai joué avec Panaye deux films où donc j'étais acteur principal. Dina Ndapa akomaka bien, bato akomaka bien, baza ebele. Donc il faut encourager Belle Vie, Sila, Karine Pala, badinana bao basala mosala théâtre malamu, il faut encourager. Voilà, merci beaucoup. Allez voter massivement pour Sila Bissalou, l'impératrice. To voter, c'est trop tard. Et to voter Michoum Bendele. To voter Junior Piana Wetu, le fils de Jubem Piana. Nga nazoloba na bino bien, nakangi comment voter te, parce que eza komemanga mwa likolo vu que c'est en anglais. Mais oyo tout alingi natindela ye lieu, mon numéro est affiché. Lieu ya vote. Bandeko boza na États-Unis, bovote massivement. Bandeko boza na Canada, France, Belgique, Allemagne, boza partout na monde, Cuba, to vote Sila Bisalu. Yo oza congolais ou congolaise, kinois ou kinoise, to vote l'impératrice. Esenga biso mbongo te. Ka mega wana otia yango kovotele, esenga biso mbongo te, s'il vous plaît. Sila Bisalu, to vote te. Non, moi, nako intervenir par rapport ya faute ya Sila. Moi, je crois que Sila, c'est un conseil gratuit je donne na Sila Bisalo. Soki akoyoka ngai, parce que abengaka ngai te na numéro ya téléphone na ye te, bango bazala te abenga Sila, notamment bayebisa ye ke en principe il devait mettre en place un comité ya bacommunicateur na ye. Ça, il faut, parce que soki na niveau moko boye, na niveau neti ya Sila aza wana, baniveau ya Belle Vie wana, il faut toujours kozala na une équipe ya bacommunicateur qui devait commencer. Ozawa communicateur. Non, attendez, attendez, attendez. Donc c'est que organiser le Congo ezala formel. Donc koko, ntango quand tu parles ici là, ozobaka mpona motema na yo mpona na Sila. Voilà, très bien. Est ce que lelo oyo Sila ayebi yo? Admettons, supposons que sur le plan de droit ozwi problème parce que okotaki Sila, qui peut te na intervenir? Sila aussi peut dire: "Écoutez, nga nayebi na ngai te." Donc je parle une équipe communicationnelle comme namoni yango epai ya neti eza epai ya Kofi, epai ya Fally, epai ya Ferre, n'est-ce pas? Baza bacommunicateur na bango, une équipe comme ça, bacommunicateur, de même avec Belle Vie, mpo bacommunicateur wana balobelaka bango d'une manière ou d'une autre. Par exemple, neti vote eza boye, il faut de la publicité, il faut kolobela bango. Ça veut dire que il faut l'état na biso mpe. C'est là où je trouve assez que la plupart bavedette na biso, baniveau basila, babelle vie, l'état congolais, qu'est-ce qu'il fait mpona bango? Baza koka biso, namoni président de la République akoka konommer baKoffi Olomide, baGims, baambassadeur, n'est-ce pas? Pourquoi pas lelo, par exemple, président de la République azwi initiative par rapport mosala oyo Belle Vie baosala, Sila osala, azwi donc anommé par exemple Belle Vie ambassadrice? Est ce eza mabe? Eza lisumu? Eza lisumu te. L'état na biso faut akota likambo wana. Ozo sérieux, l'état akota yango. Il faut, mais il faut une certaine mobilisation, moi je crois. Soki par exemple nazalaki pepe na Sila, nayaki proche na ye, nayaki conseil na ye direct, je vais dire que pourquoi pas ne pas aller na université. Ah, vous avez raison. Eza na raison opesa. Par exemple, Sila s'organise parce qu'il doit gagner ce trophée là. Parce que biso toyebi te ke oyo bango bakosala, toyebi yango te. Sila met des moyens comme tel, même si on dit que Sila akabaka te, amotivaka bato te, apesaka bato eloko moko te, mais moi je crois que na niveau aza na yango wana, il faut mettre en place une comité, un comité législatif, excuse-moi, il y a communication. Ça dit quoi? Toke par exemple na ISA, baza baza na faculté, je crois, ya technique ou bien informatique. On est des informaticiens. Bamobilize bato ya ISA, baza bato ya ISA. Toke na IEC, na IPN, na IPC, eloko wana faut esalama. Bafiche faut imprimer, bafiche ya minene minene, po bastratégie bango eza mayele napesi kaka. Voilà. Eza mbala liboso peut-être oyoka baida oyo napesi mpona Eza bonne idée, eza bonne idée. Mpona banini oyo ozwi, par exemple obengi bachroniqueur, par exemple, n'est-ce pas, les chroniqueurs baboloko bazali, babebe timbo oyo bazali, ok. Voilà. Ozwi par exemple baesprit la lionne, baza mpe. Émission yanga te, nga aza lesbienne te. Nga aza lesbienne te, nayebi nde basala yango te. Ouais, bambodi, tout ça. Te, bambodi te, toloba vérité, nga na lesbienne te, nga na mwasi mobali moko. Lokola te koma histoire yango ebima nyonso ebele ebele. Moi, je suis pas lesbienne, c'est ça le problème. Comment tu peux citer le nom de lesbienne émission, hein? Wana makambo na bino ba vie privée. Vie privée te, nga aza lesbienne te. Bon, lokola eza lesbienne te, bon, problème parce que Bobette, so otangeli nga Bobette, ça va, aza lesbienne te, lokwa nga. Bobette Mboyo eza lesbienne te. Donc ebo esprit la lion sikoyo. Lesbienne. Ah vraiment, hein, il faut t'assumer, hein. Quand vous traitez aux autres traités, quand aux autres traités, par exemple esprit la lion aza lesbienne, c'est grave aussi, hein. Nga nayebi ke aza masa na yo, aza moninga na yo, c'est grave. A camarade nanga te. Ah, bon voilà, loko niye ye, eza na problème moko te. Tokokende mondo. Donc moi je crois que si mamu nalobi, soki elokomela bato ya Sila oyo aza pepe na ye, bakoki nyonso aza na Poto, na Canada, na États-Unis, na France, na Belgique, partout esika bozali, na Espagne, n'est-ce pas, boka bando azoloba bango, nalobi ke il faut mettre en place une équipe puissante, forte ya communication, ya publicité, ya campagne ya Sila par rapport ya vote na ye. Mais soki par exemple toyokakaki non, bavote Sila ndenge wana, po soki mpe Sila échoué, bato aloba ebele. Sila devait aller rencontrer madame la ministre akiti ah basololi na ye. Nga nayebi te comment ese bato aza pepe yango bapesa baconseil ndenge nini. Akuta baza na gouverneur ya ville de Kinshasa, asolo na ye, ok. Pourquoi pas maman Denise, fondation maman Denise, asolo na bango, bameka mpe koaider, basunga ye comme ambassadrice ya théâtre na biso na mboka oyo. Bien sûr que oui. Pourquoi bapesa kopesa ye, akopesa ye mpe trophée, bakopesa mpe ya trophée? Pourquoi bakopesa ba brevet te? Or de lopa bakopesa te, mpona nini? Parce que baosala mosala bango malamu, belle vie, basila badina nda basala mosala bango ya kitoko. Merci beaucoup, Mbondo de Paris, l'homme bio, l'homme frais. Mais baidée na pesi wana. Eza bonne idée, olobi bien. Soki ekomela Sila, c'est une bonne idée. Nzambe moko eza, c'est vrai que non, Mbondo de Paris a donné une idée. Voilà, merci beaucoup. Et donc, et Mbondo de Paris, tozana yo bongo. Mbondo de Paris, sortie médiatique, il y a Maman Milos. Comment tu as trouvé ça? Non, vous savez, ça fait très mal. J'ai connu Milo, ça fait des années. De même que j'avais connu Sila, j'ai fréquenté beaucoup le groupe Simba. Parce que mon ami Loulé, mon frère, azalaki kuna, l'ami va répéter à Bangwana, comme lui aussi venait chez moi. Alors quand j'ai entendu parler à propos tenu par Milo, lui aussi, ma petite sœur, je vais Milo Balakala, ça m'a fait très mal. Ah, il a 52 ans. Oh. Baza mwana mokala eleki na ngai kama question. Tu vas 49 ans. Donc Milo, une dame que je respecte, je considère, quand j'ai entendu nalandi ba émission asali, ba propos qu'il a tenu contre Sila, ça m'a fait très mal. Obi obi bolokoko, dans la vie, dans l'amitié, dans les relations, tokoswana mais tokofingana te. Très bien. Ezalaka na libota, tokoswana, mwasi na mobali bakoswana mais bakofingana te. Ata problème eza ndenge nini, moi je parle par exemple de monsieur Elombe, je parle de Masumu. Est ce que soki nafingi bango? Jamais. Moi, je ne fais que dénoncer. Mais soki okomona niveau ya kofinga moto, kotouche bavie intime na ye, kotouche bavie privée na ye, kotouche physique na ye, ça devient grave. Okay. Moi, je ne peux pas comprendre, je ne peux pas accepter ce que Milo na niveau aza nango, ndenge nayebeli ye, akoma na niveau afinga Sila, façon afingi Sila wana. Oh, et bon, moi, afingi Sila. Non, c'est que les, non, non, papa, oui, oui. Les infos allusions, tout ça, comme quoi Sila atina bato bafinga ye. Est-ce que non, non, Bokas, Dokas, ntango osala émission awa, est-ce que Sila abengaka osala émission? Jamais, jamais, jamais. Bakotaki makambo, jamais. Ngai, ça fait plus de 10 ans, 11 ans, 12 ans oyo namonaka Sila te. Voilà. Quand je parle de Sila, c'est Sila afulaka ata safu. Non, même pas. Ata jour apome na melon. Même pas. Donc, comment se fait-il ne c'est que Sila azwa bato, il a même répondu ça, abi que elle, elle là, akoki jamais kotinda bato babakoki bafinga. Parce que eza ba réseaux sociaux. Eza difficile kogérer bato ya réseaux sociaux. Moto akoki na ndako na ye, asala baémission na ye, azofinga bato. Est-ce batindi ye? Jamais. Est-ce que Sila aza na équipe ya bacommunicateur ou ya porte-parole officiel ou atinda bafinga bato? Na acte wana mama Milo asali, j'ai beaucoup de respect à considération, c'est une femme et ne peut pas toucher na moninga na ye oyo bavanda na groupe Simba. Moi, je crois que Elombe, M. Faustin, il faut azwa ba, azwa ba décision moko disciplinaire contre Milo. Oh. Ah, bien sûr que oui. Mais il y a le groupe Simba, on a décision de. Non, non, attendez, je rappelle. Parce que moi, c'est le moment je voyais Milo na, na groupe ya, ya Sila. Ya, non, non, mais il y a groupe Simba. Et, ya, ya, Mais on dirait que Bakanda et tout, parce que Sila benga il on dirait. Bon, Sila soit benga il a des causes. Ok. Est-ce que la question toujours? Est-ce que Sila, belle vie, parce que obligé de toujours à théâtre? Ok, très bien vu. Toujours toujours à sérieux. Moi, c'est un groupe na c'est le film na ngai, naza obligé de regarder nyonso. Alors, ba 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 comédien za combien à Kinshasa? Oh, Sila, il faut que na bango. Pourquoi pas ba donc Sila plein na lobela ngai, Sila tobe na te. Est-ce que ngai la Karine Pala? Est-ce que ça poche à Karine Pala? Mais Karine Pala benga na film na ye, deux films ma acteur pour ça tianga. Mais je la respecte, je la considère. Bon, ça, c'est sauf si la belle un film oyo. Au jouer, ou on jouer. Soit ben soutien, alors tu peux la saison, on au finga. De belle vie, à ben yo, au jouer, joue à ben au finga. C'est ça bassesse. C'est une aberration. Moto, on peut pas film na ye, aza na idée. Et dans tia moto oyo, dans tia moto, dans tia moto. Metteur en scène ou bien scénariste, n'est-ce pas? Aza na idée dans tia, c'est comme un entraîneur. Na biso na bengi bolokoko. Voilà comme film moko oyo bato ko jouer yango ba chroniqueuse na ba comédienne. Ok. Bato ko jouer film wana eza ba chroniqueuse kaka. D'abord nazo penser que bato jouer ba chroniqueuse apesaka moyen. Ozo comprendre? Et si ce film-là sera financé soit par Sila, soit par Belle Vie, dans ce pays-là, ou un autre producteur. Ok. Bah, il va aider, bah, il va aider, bah, il va aider trop. Donc, Milo, ok, na niveau ya kofinga Sila, koyimile ndeko na ye, moninga na ye, oyo bamoni passe ensemble na groupe Simba, ce n'est pas bon. Mais Milo na âge na ye wana, mama Milo, oyo tomoni aleki, et mpo na bato babulaki ye kolobela carrière na ye. Peut-être qu'il s'est dit que nazo avancer, tu sais, nazo reculer, mais asali biso surprise, ayo lobela carrière ya Belgique. Nasali nini? Non, non, Milo aleka na télévision alobela nini? Carrière na ye. Mais elle est dans le bon, oui. Qu'est-ce que lobela yango? Biloko olobela yango wana ti. Nazo avancer te. Ah. Jusqu'aujourd'hui, je suis chez les parents. Tu vois, biloko wana olobela. Yo vraiment. Parce que en logique chose, nga si navandi na plateau boye, seke na yo olobela yo etali makambo na nga. Parce que nga si nalobeli Sila, âge na nga na Milo eza âge moko te. Nge pa Milo te mosu na akoko. Oza koko ndenge nini, c'est pas ça. Parce que moi j'ai 26 ans, Milo à quel âge? Oza 26 ans, bo de Sila akobota mwana oyo akobota. Epa Sila na leki, epa Milo na akoko. Est-ce que Milo aza mokolo ya Sila? 52 ans. Bon, ngai aza ta génération moko, hein. Ah te, bino bango ozalaki na makambo. Te, ngai nabiki non, nabiki. Milo était vraiment proche ya Sila. Faut faire très attention na monde ya théâtre. Ah. Parce que Belle Vie akuti ba ba, ba Milo, ba Sila, ba Peshanga na monde ya théâtre. So be, be Milo ayi trop proche ya ba Peshanga, ba ba Ziza. Eza mwana mwasi oyo nalingaka mingi vraiment, bato alobelaka mingi te. Eza Aziza. Une fille qui a beaucoup de qualité, beaucoup de valeur, mais namona, hein? Abimaka te. Bon, non, non, non. Est-ce que ezali façon bautilisaka ye na rôle oyo ezaka badiscipline na ye, façon na ye moko na to baquestion mpo bato bi comment Aziza aza na aura, c'est ça les Non, là, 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 je réponds la question. J'avais posé la question un jour: est-ce que Aziza, façon joueur wana, il devait avoir un nom grave? Qu'est-ce qui ne va pas na nini na ye? Bon, na la question mpo babenda ye makolo. Obenda makolo, ça veut dire quoi? Peut-être benda ye makolo. Bazwa bachance na ye, bautilisaka ye. Peut-être. Bon, moni mpe ya théâtre eza ngo makambo ebele, mais Milo nayebi ke akoma mpe film bien. Yo na obika, voilà, il fallait ye kolobela makambo na ye wana. Milo nanolanda ye kala na FGA, azokoma bafilm ya bien. C'est ça. Mais je pas compris comment ça s'est passé exactement. Ah, akomi porte parole. Est ce que na âge ya mama Milo okoma porte parole? C'est les 10 tokosa te. Aza porte parole nani? Ya Bellevue. Mon Dieu, c'est pas normal. Mais bien sûr, Bellevue aza porte parole combien? C'est ça le problème, tomituna. Parce que oyo nga nayebi, elle-même a dit que elle est porte-parole, Bijou la reine. Aza petit. Maman Milo pas confirmé porte-parole de Bellevue. Ah, ben, asengi même na mama Denise va populariser Bellevue. Non, écoutez, écoutez, écoutez. Milo na niveau aza nango, espace yango na mona théâtre. Elle aussi peut faire le mot peut-être plus que Bellevue, Très hein, bien plus que dit. Sila. Voilà, très bien. Attention. Parce que déjà, akomaka bien na film na ye. Parce que maman Milo, c'est une valeur, aza valeur. Une grande valeur, il faut la respecter. Parce que, attention, ezaka maman Olive te akopropulser Belle Vie. Maman Olive, ce n'a pas fait pour la bango nyonso wana. Alors, na Sila, ayi na Belle Vie. Seulement, moi, je crois que totika kofingana, totikala baconflit moko ya buzoba ya papa mpo esala eloko te, tokota ya mosala. Qu'est-ce que toi tu as déjà fait dans le monde ya théâtre? C'est ça. Parce que l'autre ozoba ndenge wana, le système périodique lelo, Sila na Belle Vie bakozala te, bana bakoremplace bango. Mais nga soki natunaka question, yo obetisa biso na lisolo makambo elekaka oyo tomoni na mama Milo mokolo ye na télévision mpona koya korépondre ou koya kodénigrer peut-être motu moko boye, soki mama Shako mpo azalaki en vie, alingi asala makambo? Mama Shako asala ndenge? C'est une grande dame, hein? Azali mama, mama Shako aza mama ya bango nyonso. Mais on dirait bamamo batikali baose respecte te. Mais yo olandaki olandaki mama Bomengo, je crois, qui a condamné Belle Vie, Sila. A condamné Sila, dit que non, baye bakaboli monde ya théâtre. Non, moi je pense que Sila ou bien Belle Vie bakaboli monde ya théâtre, je suis pas d'accord avec maman Bomengo. Seulement que baforce na bango, baora na bango esengi, parce que faut savoir une chose, madame, ce n'est pas facile. Soki oyo parcours par exemple ya Belle Vie, Belle Vie aye malembe malembe, c'est-à-dire que aétouffe bato nyonso ya théâtre, oyo ya théâtre, oyo bana théâtre liboso na ye, mais ye aye aétouffe bango, as'impose. Il faut encourager bango. Sila aye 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 mwa bitumba, ale as'impose. Parce que bama yuti baso yuti moto abandaki yango, bainformation ezalaki Belle Vie. Ntango Sila ye akuta biso mpe, mais Sila ye as'impose, akomi lelo mama power, parce que eza mosala na ye aosala. Donc tomeka nanu kotala ya basere Milo, ameka nde kotala façon de koloba. So azalaki mabe parce que contre Sila, il est temps aussi akoki s'excuser. Kobenga moninga ta ya soso. Ah non, ça c'est grave, ça oyo eza bainjure personnelle, eza bainjure etouche intimité ya motu, vie ya motu, kofinga motu. Nde elo naboyaka motu afinga motu. C'est ça. Po moto asalaka motu ezaka Nzambe. Yo oza moto, ofinga moninga na yo motu teke aza na badéfaut, aza boya botu ça, non. Faisons un débat d'idées. Faisons un débat des idées. Moi, quand j'attaque Elombe, j'attaque Masumu, Malule, c'est sur le plan des idées, sur le plan professionnel. Mais bafille privée na bango, nalobaka yango te na na moment ya télévision. Oyo kuta aza boye, kuta aza mpona loba ndenge wana. E soki baza milelo, un jour Sila na Belle Vie bayokani, ceux qui ont parlé de mal ya Belle Vie, ya Sila, baosoka boni? C'est ça. Parce que si c'est Belle Vie aza na Sila lelo. Eza mpe périodique, eza libela te, ekosila. Alors quand tu avais créé des conflits ba bato oso baboni peshanga, ntango peshanga azomona, peshanga azalaki na azali na ora makasi, ntango peshanga azomata, azomata moto makasi wana, yeah, babelle vie azali nanu te, azali na ora moko ya kosangana te. Donc aujourd'hui qui parle de peshanga? Personne. Bayebaka ta ntango babekata basaka succès. Bayebaka ta bacouleur. Ayisa nanu baya gabi oyo. Yongo nalobi mpo nye baposo bazuwa baetabe. Nalobi boye mpo nye ebaka yaka tika avandi akombi porte parole ya mutu ta bamama moko boye bakoma porte parole ya bato. Ebaka ta akoya te pasi. Ebaka ta se respecte. Non, ebaka ta akoya te pasi akopi akopa le cheke akoya te ayi nde mama batesa akoya te, nde mama epela akoya te. Ok. Tu vois, eza bamama base respectaka. Moi je crois que c'est que Milo mpe ase respectaka. Mais ase respecte te. Non, est-ce que elle s'est rabaissée trop bas? Bon, est-ce que eloko neti na ye aloba ndenge wana, il faut chercher aussi les causes. Ye ayebi ke bafingi ye trop, bazofinga ye, bazofinga ye, bafinga ye. Kofinga eza malamu te. Bongo nde osala émission na yo, critique mutu, ozokoye, mais kofinga mutu te, kotouche sur la personne te, moto ya moto kotouche yango te. Dénoncer, critiquer, ndenge alelaka mambo ya belle vie, est ce que naya na télévision nafingi belle vie? Non, non. Naya na télévision nafingi ya Elombe to nafingi ya Masumu? Jamais. Nazo dénoncer makambo oyo bakosala sur le plan professionnel, mais kofinga baza moto no aza naza bogar te, aza kitoko te, aza bien te, bona botusa ta lokolo na ye kutu eza ndambo, lokolo eza moke, oyo aza bona botusa ngai aleki na non komi mabe, aye kutu eza kutu mabe na eza boye, tusa wana ekomi kotouche bavie intime ya moto, bakofunda ye mpe bakangi yo. Ntango ozofinga moto, bafundi yo, bakangi yo bolokoko. Malamu toswanaka, mais tofinganaka te. Mais s'il faut un conseil que tu puisses donner à Maman Milo, conseil yoko? Bon, conseil napesa Mama Milo. Epa zolela sila bloka ye. Bon, so esila bloka ye, raison osila bloka ye, nga nayebi yango te. Bon, nga neti nga aza bonala ono sila nde aza wana, sila abengaka ngai te, sila so asali nde nini, nalela nde na télévision, c'est n'importe quoi. Obe belle vie mpola ngai abengaka te mpo nini? C'est n'importe quoi. Olinga mpe belle vie, beta masolo ya sila. Na besoin mpola belle vie, oza mpola belle vie. Tobeta masolo ya sila. Po yo noza, non, attendez, nomoni oza boye, la patron akozwa yo, achange mpe vie na yo. Na ndeni nga akoli na vie ya Mili. Attendez. Alekeli oti lobi. Yo oleka belle vie na vie. Loti lobi evieki mokolo okompare nga na evieki mokolo. Ozonga gafe, ozonga gafe po belle vie akosomi mutuka, azwi mpe atuni ata na ye moko ata mwana epave. Bilobaloba. Ye moko ata mwana epave ni yango. Di mpo ya epave kaka mwana. Batindika wana matanga. Sila mwasi arrange, sila atambola na range. Mutu ya belle vie akomi yango zani. Prado, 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 Prado ya kala, yebi Prado bapesa bajoueur na badepute kala. Yo ozala problème ya belle vie, ozala problème ya clôture bisogo. Tika kofinga mposo azwi yo, akomema yo ngai, akomema mpe vidire. Nga akoli na miliki na chocolat, nga akoli na kwanga na Thomson te. Yango moi bino esprit lelo boyoka tivona. Nga avanda na paka juma te. Donc esprit lelo avanda eza bilobaloba. Merci beaucoup, cher ami. Bandeko tu bolandi biso, tout nous sommes arrivés à la fin. Un mot et puis opesi mbote, to clôturer. To clôturer. On vous aime tellement, merci beaucoup, on se voit la prochaine, bye bye. Owashika te émission te yango opeta ba esili, émission esili po yango mofula bayuma na plateau ya plateau mvuama. Naza yuma. Omofula bayuma na plateau mvuama. Esprit aza yuma epai na yo. Te, yo soki omofula bayuma. Belle aza yuma epai na yo. Ofula bayuma. Pêcheur aza yuma epai na yo. Ofula bayuma. Bapoto bapoto ye danse, so clôturé, bye bye. Nakola mot de la fin te, nakoloba te. Te, balobaka. Voilà, le, merci. Euh, bolandaka ye te aza moto abeba aloba pesa vie moto oza oyo akoli na vie ya mpasi me nzambe apamboli abongami. Ah, bambongaki mokolo ezala gute fo botama mpo na héritière lokwa babiso. Ah. Donc merci à bino balandaki émission, mais je suis désolé na comportement na yo. Donc euh, naosenga na bato kaka bosabonne massivement na Mbondo Sakola TV, bosabonne. Numéro ya telefone yango ezali 00243 9 94 77 65 75, 00243 9 94 77 65 75. Ne idée napesi mpona sila bao balandi yango, soki bokomisa idée wana a créé une équipe forte, puissante de la communication où nous devons, où les gens vont aller dans l'université, dans l'école, n'est-ce pas? S'il devait être soutenu par gouvernement na biso, gouverneur na biso fa soutenir ye. Oyo nanga baka yango wana, Nzambe na lola apambola bino ebai. Merci beaucoup, tokutana la prochaine, bye bye.